Nord Kivu, les FARDC reprennent le contrôle de Bunagana après plus de 3 heures de combat avec les M23. Omonke baza makasi te. Bande koluka ba eli, ba l'homme fort. Alors l'homme oyo a récupéré actuellement Bunagana eza général Chico Chitambo. Nde toloba ah Bunagana officiellement eza sous contrôle ya FARDC. Il est allé même loin ya kopesa ordre ba pénétrer na niveau ya Rwanda. Abi ngai na ba soda na ngai avant butu ekoma topesa bakongomani bagomatracien topesa bango Bunagana, y compris le commandant suprême Tshisekedi. Ekomaka bitumba, botika basoda basala mosala na bango. Babiloko ezali biloko ya kala ya bamende, ezali ke non, abanga e Kabila oyo baza rwandais. To nasala badéclaration moko awa, guerre contre Kagame, mosusu na butu bango bimbiliminga. Mais yo Patrick Muyaya, oza oza ministre, oza na moto aza na volonté. Tshisekedi, c'est un Congolais et de père et de mère. Akende na kona na devoir voie négociation esimbi te. Alors voie militaire yango eza te. Oza porte-parole ya gouvernement, oluka basémantique moko ya bafrançais, so basémantique zelango opesaka conseil des ministres. Mais quand il s'agit de ya bitumba ke benemi baotake biso, il faut badéclaration bo le libérateur e bazokota bapoponi na teni. Toloba to toloba te, bandeko, le libérateur Chitambo, Chiko Chitambo, biso oza besoin basoldat ya bongo. Eza te yo soldat tala libumu nene, un soldat, un généraux ventré, ofandi ozotonga, oza na basi, bana basi, bana basi 6, osomela banini boye wana te. Entre temps eloko bafutelaka yo, mbongo bafutelaka olia, osalaka eloko te. Mais toya bato neti ba homme fort, neti ba général Chiko Chitambo. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya La Voix Céleste. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele ebele partout, partout dans le monde, boza kolanda biso par la voie internaute na niveau Amérique. Napesi bino nyonso mbote esika bozali. Toye na Europe, na Europe, mama Maki na Belgique, mama Fatu na Suède, Siwa Siwa Mbanja, mama prophétesse Lukau na Zurich na Suisse. Boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antibal, émission bolingaka toloba to toloba te, oyo tomesaka kopesa bino ba actualité politique en temps réel. Boyeba tozali wapi, tozokende wapi, tokosuka wapi. Awa na ye précisément mpona pesa bino situation eza kose actuellement na est ya mboka na biso, précisément na ville, na village ya Bunagana nde tozoloba awa. Félicitation na FARDC. Tobande koluka baeli, bal'homme fort. Alors l'homme oyo a récupéré actuellement Bunagana eza général Chiko Chitambo. Nde toloba ah Bunagana officiellement eza sous contrôle ya FARDC. Il est allé même loin ya kopesa ordre bapénétrer na niveau ya Rwanda. Tobande koluka nde baelombe ya boye. Merci na commandant suprême. Tosengi na bandeko tout baza na niveau est, merci na population tout, bandeko na biso est oyo baza président na Bunagana. Armée etambolaka na peuple. Na Bibilia bakoma: "La voix du peuple, c'est la voix de Dieu." Bozomona, malgré Russie aza na boni makasi ya monde, mais tant que baukrainien wana baza même moral, Nzambe epai osala mwa résistance esalemaka. Donc population ajouaka rôle moko très actif. Félicitation na Chiko Chitambo, banyangalakata, kombo babenga banyangalakata wana, bato mwa Rwanda wana bapakati mbango misu basundoli bateni. Donc nde toloba awa, Bunagana. et controle na mapinga ya mboka na biso. Nzambe apambola General Chico Tshitambu. Mamadou Ndala akenda otanda kolela tokozwa elombe mobali boye wapi? A corriger meme ba ministre batiki muyaya. Heure moko botikaka ba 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 ba, ba semantique ya français hein? Ba nuance botikaka yango. Abenga nyama na nyama na kombo na ye. Heure moto azwa aza ko attaquer bino, aosa so ba vantite alobi bino il faut démontrer que non bazali petit muke. Tobaya d'abord na article ya po tokotela yoka ba déclaration Chico Tshitambu a déclaré na niveau ya Bunagana. Nord Kivu, les FARDC reprennent le contrôle de Bunagana après plus de 3 heures de combat avec les M23. Omonke baza makasi te. Ba vraie résistance esalemaka. Hein? Merci na papa na biso ya niveau assemblée nationale papa Mboso. Lera agangi boye que non eza Uganda. Boyoki mwana ya ya Museveni ya komo koloba kosala ba déclaration ya ya moto akwei na velo. Hein? Akomona Tshisekedi aza grand frère na ngai, naluka nakutana na ye. D'ailleurs, président Mbosso a déclaré que non, Ouganda aza complice, omoni ndoki abimi na poisse. Donc, Nord Kivu, les FARDC reprennent le contrôle de Bunagana après plus de 3 heures de combat avec les M23. Les forces armées de la République démocratique du Congo ont repris le contrôle ce jeudi le 16 juin 2022 de Bunagana, entité située dans le territoire de Rutshuru, au Nord Kivu. C'est là après plus de 3 heures de violents combats avec les rebelles de M23. 3 heures après ma résistance, banyangalakata ba Rwandais wana bapakati mbangu bakimi. Biso babwaki bate 3 heures. So bazali makasi ngeza ata banda tongo ti pokwa mais 3 heures apambo. Pona nini FARDC eza déterminé. Bim Serou, acteur de la société civile locale, indique à Actualité 30% que l'armée a lancé l'assaut sur Bunagana tôt le matin de ce jeudi. Après plus de 3 heures d'affrontement, dit-il, elle a réussi à déloger les rebelles de M23 de cette cité de la province du Nord Kivu. Cette information est vraie. Les FARDC ont récupéré Bunagana après des affrontements qui avaient commencé très tôt le matin aujourd'hui. Les FARDC ont réussi à récupérer cette cité frontalière de Bunagana. Et pour l'instant, les forces armées de la République démocratique du Congo sont en train de faire le ratissage parce que l'ennemi a fui. Les FARDC contrôlent l'intégralité de la cité. Une source militaire jointe par votre rédaction confirme la nouvelle. Elle renseigne que le rebelle M23 et leurs alliés les Rwandais se sont réfugiés vers les parcs de Virunga et d'autres ont franchi la frontière à côté Ouganda. Elle déclare par ailleurs que l'armée a réussi à tuer des rebelles de M23. Bilan, plus de 320 rebelles oyo bakotaki bakor na tout mois bakor bango to esika bazali ba armes na bango se reposer en désordre. Bango to bakufi wana tout mois ko ba Rwanda wana ba armes na bango se reposer en désordre. Bake directement na lifelo. Le libérateur eh bazokota ba popoli na tenue. Toloba to toloba te bandeko. Le libérateur Tshitambu, Chico Tshitambu. Biso za besoin ba ba soldats ya bongo. Eza te yo soldat tala libumu munene. Un soldat, un généraux ventré. Ofanda ozotonga oza na basi bana basi bana basi 6 osomela banene boye wana te entre temps eloko bafutelaka yo mbongo bafutelaka olia osala eloko te mais toya bato neti ba homme fort neti ba général Chico Tshitambu na ba mapinga nyonso kuna. En tout cas Nzambe apambola bino ba congolais baza sima na bino, même si s'agit biso ya besoin tokota na Kigali wana eh? Médiocre ya Kagame wana senti que non les congolais Baza déterminé. Le libérateur Chico Chitambu azokota apesa mot d'ordre. Moi et mes hommes, wana Chico Chitambu oyo bazokota mpo babengana banyangalakata ya barwandais. Moi et mes hommes, on offrirons, on offrirons avant le coucher du soleil. Wana tongo eloko tout eza na détermination. Ce pays peut changer. Mboka oyo ekoki kochanger na détermination ya moto. Or moto ye moko d'abord conscience ne ye. Ngai Moïse Maoka batie esika tel. Est-ce nake mpo na famille na ngai? Est-ce nake mpo na se servir? Mais nake mpo na koservir. Donc soki moto aza déterminé, aza na conviction ya bien, akozwa eloko azoluka. Yango même na Biblia bakomake non, mutu nyonso, même Nzambe Jésus na film ya Jésus. Alors Jésus aloba nini na Biblia? Oyo to kosenga na kombo na ngai, soki otie kondima kozwa yango. Yo oza nanu jeune, oza kotanga, oza oza mwana mwasi, oza oza mwana mobali. L'église eza kaka ba complémentarité, mais mutu d'abord ye moko ere okende oza kon se comporter comme un enfant de Dieu. Obandi kotanga na pasi, quelque soit mama na yo futelo mbongo ya makala, afutelo mbongo ya minerva na makala ya fufu, mais yo moto ozotanga otie sérieux, oza déterminé, okozwa eloko oyo oza koluka. So bosouhaite ozala un grand docteur ya mboka, okozwa yango. So ozala président de république, okozala, okozwa yango. Il suffit ozala ozala otia sérieux. Eloko oyo Chico Chitambo, le libérateur de Bunagana, auti koloba, alobi moi et mes hommes, wana ntongo, donc vers 5 heures bakota bafrappe banyangalakata barwandais. Alobi moi et mes hommes offrirons avant le coucher du soleil Bunagana à notre peuple et au commandant suprême. Que Dieu vous bénisse, général Chico Chitambo. Abi ngai na basoda na ngai, avant butu ekoma, topesa bakongomani, bagomatracien, topesa bango Bunagana, y compris le commandant suprême Tshisekedi. Awa fo tolobaka eloko ya malamu esalemi, il faut koloba mabe, il faut kolobaka. Eza te oza na moto mosusu aza il fallait pas, il fallait pas. Et puis maloba na comme il est déterminé, ake kokota na Rwanda te, asala rebelle wana nzembo ayoka yango te. Mais oyo ye moko parce batoke bake na conférence de Berlin, bakati eteni eteni na mboka yango. Yo oza oyo awa, yo oza oyo awa. Ndoki moto akenda kosomba lupango, oki akopesa mbongo, baye babengi banani wana bakati jamais wana ya buka na ndenge nini avant pokwa lelo na bitumba ebonga nde badétermination ya boye, basémantique, banuance ya boye nde na guerre. Eza te baparti mwa ya bafrançais koma bitumba. Botika basoda basala mosala na bango. Babiloko ezali biloko ya kala ya bamende, ezalaki non, abanga Kabila oyo baza rwandais. To nasala badéclaration moko awa, guerre contre Kagame, mosusu na butu bango. Mais yo Patrick Mwa, oza oza ministre, oza na moto aza na volonté. Tshisekedi, c'est un Congolais et de père et de mère. Akende na kona na deux voies, voie négociation esimbi te, alors voie militaire yango eza te. Oza porte-parole ya gouvernement, oluka basémantique moko ya bafrançais, so basémantique zela yango, opesaka conseil ministre. Mais quand il s'agit de ya bitumba ke benemi baotake biso, il faut badéclaration bo Chiko Titamba asali déclaration, Nzambe ayoki ye te, ayoki ye 5 heures ava kotabi ke no ngai na bandeko basokeli yango, topesa peuple na commandant suprême Bunagana. Nde toloba awa Bunagana sous contrôle, ate mosika toloba to toloba te. Bato oyo nde baosengela bafuta ba 10 000 dollars, bango yeyo basoda, bato baomérite bango yeyo. Ce ne sont pas des députés, des députés. Oyo ba cabinet ya président de la République basala mosala nini? Basala mosala nini? Bato bao esengela nde bazwa mbongo oyo ata na famille boa Tshiko Tshitambo oh bafa soda koma ozwa boye naza wana, ce n'est que normal. Mpe bazobunda mpo na ekolo, abundi mpo na intérêt na ye te. Donc il a clairement dit que moi et mes hommes offrirons avant le coucher du soleil Bunagana à notre peuple et au commandant suprême. A continuer, boka continuer nini bandeko? Tshiko Tshitamba continuer. On ne demande jamais à un voleur, ah, ah, sikoyo au moins nde nuance ekende epai ya Patrick Muyaya impéré. Yango na ntango baguerre ezali fo batyaka moto aza mpena tutu obi mpenza. Tende Tshiko Tshitamba corrige Muyaya abi boye, on ne demande pas, on ne demande jamais à un voleur, mais on l'exige. Yo moto aye akoti na kati ya mboka na yo, non, tozosenga na armée rwandais baretire un voleur ayiba. Un voleur afarga dele aye ayiba na ndako na yo, oyebisa non, moyibi zoni koyiba te, okangi ye, obeti ye, okende na police. Tshiko Tshitamba Kochabi, on ne demande jamais à un voleur, mais on l'exige. À continuer. Nous n'avons pas le temps de faire une demande à la petite armée rwandaise. Nzambe apambolo Tshiko Tshitambo. Tuma ku Rwanda wana, tala tala morphologie na bango. Donc bazala so bakufi mpona miku emonana esalemaka vers 24 heures. Mais nous les Congolais, so okufi boye ti miku ebanda obima, esenga ata mwa 1 mois, 2 mois. Mais bango nde omona barwandais baza so akufi kaka soki bakunde na ntongo, soki bakunde na ntongo ntina pokwa miku ebimi, pasanta malongo ezali te. Général Tshiko Tshitamba ke mosika abi, nous n'avons pas le temps de faire une demande à la petite armée rwandaise de retirer ce soldat. Abi tozala ta wana te oyo patrimoine ya bana, nous demandons moko bozwa etirete na baministre oyo baza bapere karamu na tika bitumba. Eloko to ezala na ntango nango, même na famille ekoma ere ya bitumba eza na famille nyonso, ezala na elombe nango. Ah, tata moso ya biso oyo ezala so eyini na famille, babimisaka bato bongo jamais bazwa bapere. Moto apere oyo akomaka ere akoma ye akomi, mais ere esenga likambo ya défense. Kagame ere alobaki babêtises, abangaki motu te. Donc général Tshiko Tshitambu, donc l'homme de Bunagana, donc nde toloba a nde naosala émission bandeko, Bunagana est sous contrôle ya FARDC. L'homme fort ezali Tshiko. Acontinue boyoka a naye apesa mot d'ordre na Rwanda, bakimi batiki bateni misusu bakota Uganda, misusu bakota Rwanda. Acontinue alobi boye: Nous n'avons pas le temps de faire une demande à la petite armée rwandaise de retirer ses soldats. Nous allons s'assumer sur le terrain et leur faire payer cher. À continuer. Ils ne quitteront pas notre territoire vivant. Que Dieu vous bénisse. Omona ba ba ba, hein? Donc na biso bato oza ta pena boye, non, bagénéraux bamérite bango wana. Aloba wana parade na soda FARDC, soki somo ya liwo ezalaki ezolongwa, Saint Esprit ekoteli bango, banyangalaka te, barwandais batiki bateni mbangu, plus de 283 morts. Abi, ils ne quitteront pas notre territoire vivant. Nous allons tout faire s'il faut entrer au Rwanda. Awa sikoyo biloko Mamadou Ndala babumelaki ye, babonaki mpasi Kabila ye complice, mais na minute oyo na niveau ya commandant suprême, même moral. Donc Tshitambwa ake mosika alobi: nous allons tout faire s'il faut entrer au Rwanda. Nde toloba awa FARDC bakombi na porte ya Rwanda, we basoda babwaki bateni mosusu bakemi 3 heures apamba 3 heures. Abi, nous allons tout faire. S'il faut entrer au Rwanda, nous allons le faire. Le Congo doit donner une bonne leçon à ces petits pays. On parlera de la diplomatie après. Merci, général Tchitambo. Diplomatie moto aza, aza, aza determine eloko ya mabe bongo eh? Esi mwana mwasi oyo amesana ya kipite eh, ye mpe ye mpe na akenda na babo marché wana sikoyo otie na ndako bando opesi ba conseil wana fo saint esprit nde joue mpe ekosimba te aza eh, déjà eh, akomi aigri ekomi nesi adn na ye ekomi vie na ye quotidien ekomi nesi nature na ye ya kovivre bongo soka na pamba boye olobi natika non ya nde mo rwanda azali Chico ake mosika abi le Congo doit donner une bonne leçon à ce petit pays. On parlera de la diplomatie après. Pour le moment, on doit apprendre à l'armée rwandaise comment respecter la souveraineté des autres. Tama Pambolo général, l'homme de Bunagana. Tiemo Kagame otalaka te. Ameki aosala ballon d'essai. Mais moi te bena Moto abonga aleki yo na mayele. Monoko oyo ebikisaka ebetisaka. Tala kaka entre Russie na Ukraine. Zelensky azoloba ebele mais Poutine nde ba art. Omona tala bitu ebunda na Russie, président na Ukraine aoloba na tongo na 9 par jour aloba ata 100 fois mais Poutine aoloba ye kaka ba art. Oyo na tongo ba bon il a réussi à récupérer ya nde mo awa Kagame trop koloba loba ebele armée na biso nayebisa bino eza na capacité oyo okota na Kigali wana bomona sikoyo baparent na bango baofficine baofficine wana ya mabe bafrançais baaméricain baza bahypocrite bango ntango bakobima ekoma wana nous demandons à la république démocratique du Congo mais eye osala provocation pendant plus de 20 ans Kagame aza nde mwana mosusu avima neti ba parents nene baza nsima. Tala equipe ya Paris Saint-Germain. Rwanda wana aza aza nani na bango nani bango sponsor. Sikoyo tala Rwanda visite wana. Kende beta na Google Rwanda visite. Tala moto aza DG nango. Tala sikoyo ba lien eza nango na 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 Kagame. Vous voyez directement c'est la République française. Eza wana. Na ba instance ya ba ONU kuna ba Rwandais bazali. Alors comme na munoko boye, eh, na munoko boye simba te, faut souvent de démontrer. Eh? Général Chico Chitambo, on ne parlera de la diplomatie après. Pour le moment, on doit apprendre à l'armée rwandaise comment respecter la souveraineté des autres. L'homme fort de Bunagan. Delo oyo armée mapinga na biso récupéré. Même être bando kola sur biso bangala. Bando ezali so moninga na tio musapi na liso. Yo tya ye musapi aniki esu likofi. Wana bakoti na Bunagana Tshitamba alobi kaka tobenga tokota sikoyo na Rwanda. Ba langage ya bongo ezali. Mamadou azali déterminé mais azali trahi par haute hiérarchie. Mais actuellement toza na na na, na, na président oyo aza na ba lien te. Ba lien te direct na président ya, ya Tumwaku Rwanda wana. Tosengi na bato ya bonne volonté, bato ya mbongo ebele, olioke koproduire ba musiciens, zwa mbongo wana pesa yango na basoda na biso, Nzambe akopambola yo. Pour moi te eza distraction eyeka na mwa oyo projet ya 145 territoire eye omona eh, Tshisekedi aza obligé parce que gouverner c'est prévenir Zama alobaka non comme est eza attaqué na conseil programme nanga 145 territoire aolinga nanu kima ekota na kima wana eh, aza te nde ezali na ntango Mobutu aza na mandat te aza na mandat ti seke ekoki les mêmes opposants baoya na baplateau moni wana projet 145 territoire eza sous forme ya distraction nde namona guerre wana eza eza complicité avec des officines na libanda eza esi na, na famille moko oyo eh, kindoki eza donc mwana abelaka soki papa azwi mbongo ndenge kongo ezali soki mwa espoir mo boye volonté moyokali koma eloko ebotami wana esali distraction eh? Soki papa aza piaka mwana abelaka te nde kongo ezali. Soki kaka mwa papa azwi moto kaka mwana bandi malaya malaya mpo mbongo te ekende. Donc soki otali projet wana 147 total eza projet moko vraiment eza na avenir. Mais eloko oyo soki mpe kidiba moi soki olalaki bango soka Goma eza tombe. Parce que na 2013 na ntango Kabila ka Bunagana wana eh tombe pas Goma ngo ba repayer Goma. Donc ba tenter ce qu'on va tenter, va comprendre que non, ah, population d'abord même morale. Parce que oh, eh, boyoka que non, ville telle est tombée avec quoi d'abord et ça na ba invité bayaka avant. Ba coach déjà ba fan na bino hein. Na ba munitions na bango. Oyo bakotaka na bayaka après oyo bakotaka ateni suivi da bayaka déjà. Na ozonga deuxième épisode na balancer bino infiltration eza niveau ya Kinshasa na ba site nde alobaka no antibal naza ngolo nazala na kati ya mai chaque fois so nabimi na mokili mpo napesa bino makambo eza kose passe na mai kotya tembe te eh, yo elaka eza kongo antibal atambolaka nayebi nayebi ti aza koloba champion atiaka tembe na antibal lelo aza pe puis ndenge na konoloba ainsi dit l'antibal on va l'arrêter na miyebi to komona ko ezala face A nde na osala face face B ezali na face jour oyelaka so na face B okomprendre non c'est monsieur là aza na antibal na miyebi Merci na mapinga na biso nyonso. Merci na chef d'état major Célestin Mbala. Mpe eza hiérarchie après Chico Titambe ezomata. Merci na général Christian Chiwewe. Merci na général Amis ba généraux to baza mpo na bana mboka. Na bana ba traître te. Ba top. Oyo benga na service azali ba top. Merci mpe na commandant suprême mpo atie ba moyen en jeu. Sela kutu bofisi na ngai jour anniversaire na ye ba mwa système ya ba moyen ba mwa boremarke te na YouTube ebona te ebe na Facebook système esa bakado aboyaki yango ya bino azopense na ba na bandeko baza na niveau ya ya Bunagana epasaki na meditation. Bandeko ya diaspora bazo kone ko soutenir ba vrai ba vrai patriote na batia na ba aventurier ba embrière na ba vrai patriote basala Nzambe partout dans le monde esika bozali heure olamuki oprier zwaka drapeau ya RDC prier aka mpo na Congo prière na bino ejouaka makasi prière ya basala Nzambe oyo baza awa bokone ko prier parce mboka oyo biso moto osengaki yango te me Nzambe na lola nde apesaki biso yango. Ekomi mwa oyo bandeko baza na niveau ya est ba congolais partout esika bazali ba retrouver bonheur na bango eza na bakoma eh? eza na feuille de route oyo bacongolais bapesi na communauté internationale parce na kati ya bloc na bango na bloc ya OTAN yango mona nga alingi mingi Russie Poutine aza un mal nécessaire aza un mal nécessaire bino ya bosangana esika moko boye boadopte ordre mondial mo ordre mondial eza ya konyokola bacongolais bato bazokufa bana nzambe bakufaka nzambe wala nzambe oyo achangeaka donne. Ah donc bino atiki ta ah, mais pourquoi politique ya mabe boye bonokola baafricain ah, mpo nzambe ayaka te abimisi bino poutine eza biblique si, si, soki botangi babrochi ya branam alobango ye mesela auta na este na nord aoya ye wana poutine azoya so akomi oya soki bakomi eh, eh, eh. mais bino bozali na bapays africain wana bokoloniza bango mais pourquoi mpo bosala politique ya malamu te mais politique ya mabe donc s'il s'agit intérêt na bango eske ezali ata bato bakufa bayaka na papier déclaration nous condamnons nous condamnons mais sur le terrain basala eloko te nzambe atala bino na change ordre pan basanta de yango nekomi koya soki basutuki daya c'est trop tard bozali na bapays yango mali wana france ozali oza colonisateur ya mali osali na mali toujours kaka boko haram boko haram baje ya ping pong centre afrique mais tala poutine aye pas russie akoye bapays wana ozali na mwasi ya kitoko mwasi ya respect nzambe apesi yo mwasi ya mwasi oyo mpena oyo baloba na, na lopoto le, la, la, do, femme au féminin yo mobali kobetaka mwasi wana eh, nzambe alalaka te okeli mwasi wana ma aye apesi mobali azo aza, aza kolengela ye yango eza kodone ezochange na monde yango oyo epuis soki bozo continue na politike wana otan wana ena ba otan bomona oyo baza na politike ya mabe wana donc mpo na interet na bango bopesaka rwanda kagame wana tumwaka paye moke akone konyokolaka bato bazoyebisaka bino bino mpo na bino eza koarrange bino boyebaka nzambe aochange donné Nzambe apambola bino. Nzambe apambola mapinga na biso. Toza de cœur na bino nyonso. Tokota Rwanda wana tokoma tina Kigali. Rwanda na Kagame ndo tozwa mutu ne toya na yango awa na stade de martyrs tobetela yango bale. C'était toujours votre humble serviteur Moïse Maoka Antibal. Bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya chaîne na bino mesana la voix céleste ne émission bolingaka. Toloba to toloba te à chaque fois nde toyoka biso ya bino information eye je n'hésiterai pas kopesa bino yango. Merci à ndeko ya sima caméra John Maboki Bende. Affaire à suivre. Ciao.